Amer mwa pembe mais ezongaka nsima te, bakala boite ebemba. Kami nyonso ozozonga nsima te, moto akosomba na Kongo kaka moto moko takinga ti po takinga minzoto ewela azongaka nsima te, koseka te makambo ya serie yo kami nyonso ozonga nsima te, nani akosomba yango? Ebi bato bakosomba yango baza 3 apart takinga lot oyo atalaka nsima apart ye Zawadi, mpo bato bamata nsima eza bato misato wana. Ngai na voiture na kosomba ngo eza kozolukela baproblème yango. Moni vi aleki na TV, alobi ata bobengi bandundu conseil wana ekosemba te, afingi Salif Keita. Yango ce n'est pas pour rien vi yango na kosala yango te. Moto amayele wana, moto amayele bongo yango namona bina ve Zacle na parlement, ye mo abaki film ebeta te, olanda film ebeta nango te, nasala nanga rien. Ye moko soki alobi bongo, napesi ye tort te. Ye na parlement banda kobenga ya limbonda qui sont pour, qui sont contre, abstention. Ye ndenge na conseil tokobengisa bina na mbula na limbonda pasala ngo na parlement, qui sont pour, qui sont contre, na badéputé ya limbonda. Mais kasi motu yo ya bien parke basalango mpona koyoka motu moko te. Nde ndenge na so na bika na honorable, ozwi masolo tosolola na yo, otiango na internet, obebisiki réputation nanga te comme public neti nga. Otini otiango na internet, ngai nasengi yo mbongo, nasengaka mbongo, nasengi yo mbongo. So bato batuninga mosaka, tomoni pai osengaki mbongo, mais kote apesaki yo mbongo neti ozomona te. Bato biso balukaka kote apesaki nga mbongo, biso nasengi fo pesa, apesanga te. Ngai yabi ngai nasengaki, apublie yango epo apublie yango, atindeli mpe nga, bato batangi yango. Eza kosambwisa te wana parke to bakotala wana kote parke, wana kote ya parke bakozwa te. Yo mpe na barecherche, donc oluka susu bato mpe batindela ye bambongo to bakabela to ye asenga? Te, ngai na ye, ngai na ye, ngai nakabela ye mbongo, ye nakabelanga mbongo te. Ntango na biso ngai nasenga, nasengaka ye moko ndenge alobaki. Ngai namona ye kutu asenga Kongo mobimba, sunga Zakari, sunga Zakari, kosenga te, sunga Zakari 1 dollar. Ata na famille apesaka 1 dollar, ngai apesa 100 dollar na ndako. Kozangisa wese koma, kozangisa parking ap na koti na parking na kati te, koma ndako bakar tomonaka pana libanda na etambolaka nango te. Parking eya te, vandana esalaka eyaka réunion oyo emonaka libanda pana yo. Mais oui, il faut aleka senga famille Mavuzi pardon. Moto aye na moto aye, moto aye na Kinshasa ngulu, honorable Serge Kayembe. Sérieux? Mais oui, ntango bazwi diplôme d'état, honorable Serge Kayembe na Usawi batene na bango mpe nazo se rappeler vieux Jacques, vieux Jacques. Serge Kayembe. Ouais, ye moto aye na Zakaria awa. Et puis ayebisaka ntango Colette Tshombo, honorable Colette Tshombo, abino Kayembe azonga, abino nakozonga te soki camarade na nga mpo navandaka na awa tozongi Kinshasa te, parce que ye moto alobelaka nga awa, abondeli ye nde honorable Colette Tshombo atinda mbongo Serge Kayembe na ye. Soki apesanga mbongo et puis nga soki kosenga na ye, kola kosenga na ye, kola kosenga mpa na ye. Kasi asengi Kongo mobimba, ntango moto asengi Kongo mobimba, alors aju asomba lupango na 2 million, akanga mbongo. Bamama mapa na mapoto, bamama mapa na molar, so bamoni kami voiture etelemi, bayaka witi ti moto afingaka lipa moninga aza te. Kumisa lipa na yo, kosela lipa no makambo, lipa ndenge eki avoka, lipa nanga soko lilango ebisaka gwa bude, lipa oyo eza moto koleka nini. Kosela lipa no makambo, me kofinga lipa moninga te eza mabe. Topesa biso bacommunicateur, batie biso, topesa communication ya concert le 30 juin. Mamo yo balobi ezalaka koleka na TV, mamo oyo osimba te, bavida osali contre publicité. Nzambe ayebi pourquoi bakutana lelo. Oko précédé Nzambe te na parole ke non, fu Nzambe fo toloba kaka boye, fala oloba boye banda kala. Nyonso baloba songo naki mundele, Nzambe ese parole ya Nzambe asepe non. Donc ntina Nzambe aseki motu mingi ocomprendre yango te. Ese Nzambe akozwa so mabele, bazongisa faisons le maintenant image ezongaka po ekoma mundele na motu mwini tozobebisa, ozokaba te bosiko ozoka tieke mundele. Donc okelobaki no ekosimba te. Motu na biso opportuniste apaye oyo, le vieux nyonsologue, bayebaka nyonso, Zakari Bababaso. Solo. Ye mpe naleka nde aloba mabe. Apparemment ti lelo azo nanu namoni akoti vraiment na champ nango te. Ye soki azui bopesi eloko te mbala moko ekosimba te. Aza opportuniste, nyonsologue ayebi nyonso, il faut tout eleka par ye. Mbala moko concert wana ekosimba te, ba vida. Ah, yo vide papa chéri, vide Werrason. Ovide bango neti ndenge nini? Ta mikolo ka banda bakangisaki photo na Congo tout fire yaka lisolo wana wenge bakobeta. Peut-être euh, nde bo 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 recruter, bo sélectionner ba chaîne, peut-être ye chaîne hein, bo recruter bozui yango te. Mais est-ce que kufa est-ce que chaîne esalaka? Ezali. Nayoka yango susu te. Chaîne eza na ba problème mababe bato bato balakela yango ba Didi ba nani ba CNN balobela yango te. Ke bapesi bango 100 000 na mère ye asombeli yango lupango alakisi bango 1000 dollars. Balaki mabe. Neti nga mpe nalakela chaîne wana. Oh. Mais ntango asalaki chaîne na ye Direct TV wana. Et Lingala facile. Ntango asalaka Lingala facile. Il m'appelait, il m'appelait petit na ngai yaka. Nakei omoni côté ya cimetière ya Gombe wana. Aka wana, bureau ne aka. Nake abinanga landanga na Ndiaye. Nakomi na Ndiaye na nsima wana. Nakutani petit na ngai nde naza wana nasali Lingala facile. Mais rubrique moko eza wa proverbe. Bato balobaka proverbe na Kinshasa bwaka ya 3. Papa Lutumba wazekwa yo. Papa Lutumba nakozwa te mpo na mbongo nazwa te boss. Wazekwa nakozwa te mpo naza mbongo nazwa te boss. Nakozwa apesa nga ba proverbe eh, eza kaka yo. Soki bakangi nga na porte tovandi Thierry Lando Jimmy Mukende David Sala via sengi nasala 100 proverbe du coup. Est-ce que akosenga ngo nani bongo? Sans proverbe du coup et puis a exiger yo abi oyo nano oloba na TV te. Wasiko na mbongo combien? Ya pas okoma. Ye kote kote na soki kote akoma likuku mongo na maloba ekimi azongi baba. Kote kote olobi wana kote bi na mbongo combien? Tsa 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 ozokoma na komo expliquer Thierry Landu ndenge ndoloba ngo. Nga mona loba soki 10. Thierry Landu nakoma moi musu musu lingala fese bandaki pona lisesa lelo. Ngai yanga. OK, idéologie wana. Ngati. Donc makambo nyonso baya oloba wana ezalaki proverbe etu banda oloba na nga. Ah babiloko makasi ebima wana na oyeba. Mais eza ta ba big love to omona nga. Soki na ye omoni nga na big love. Eh, sujet wana nga mona yaka nango. Okay. Soki nasali wana Laura Tendance, Marlène, Mariana, la fille moko monene alaki wana 4. Soki omoni nga na big love donc nga na ye na sujet, nga na ye na lisolo. Okay. Ti Ladilu président pauvre Ladilu ya PDG atia nga na salaire. Chaque fin du mois balekaka pena na zwi mbongo. Mpo na rubrique wana. Okay. Yo na nosa big love. Eh, loba bamemi yo. Nasali na sisi na kopesa mbongo location. Ti lelo nakipa te teke yaya eloko ya yaya esimba. Soki Sankara. Eh, eh, Mais soki ntango namoni nga na boyi yango ke yo oza na oyo osimba te boye boye nga bino oza na oza na parole ya prédisance te oko prédire l'avenir te ba ba grand kakol basangani nakufeli kaka wenge po tumbi likwanga na nga eza wenge nga naliaka wana bamama mapa na mapoto bamama mapa na molar so bamoni kami voiture etelemi bayaka witi ti me moto afingaka lipa moninga aza te kumisa lipa na yo kosela lipa na makambo lipa nanga eleki avoka lipa nanga soko lilango ebimisaka gwa bude lipa oyo eza moto koleka nini mm. kosela lipa no makambo me kofinga lipa moninga te eza mabe biso bacommunicateur batie biso topesa communication ya concert le 30 juin mbamo yo vie zakari oleka na tv mbamo moko osimba te bavida osali contre publicité mm. bana efasi batenga bona ina yango wana kaka contre publicité soki nakokende nakoboya mpe nga mpe nakoboya ko bakwanga na biso eza mabe oyebi kiste kua azalaka nyama moke eh? devant chemise mwasi alongolongo mwasi ozolinga longolongo mm. na litoyi okobonga yango okosela kiti ya banani lupa kiti ya bato ya taxi makambo yango taxi oko angaye ah, mwa mwasi azosela bawina bano mm. yo kite azali nyama moke okosela yango makambo ebele eh, kiti epuis na tutana na petu nani mm. okoma oluka makambo mpo manenge alongolaka kiteko ozo kolonga te ta bareseau ebele ebele donc ntango vi alobi bongo nga nasepeli te nga na répondre namonaka vie mbala moko pati ambroise lobi naye na pati ambroise mm. pati ambroise tuna yanga mpe alopanga ya mosaka nazosomba ngo natya yango parking ya ya bavoiture na ngai toka baba moko pa baparent na nga eh. Na kitambo. Eh, to baba moko. Mm. Nga na bandal. Mais pas parent na nga. OK. Tunela nga lupanga ya mosaka na osomba na tiango parking. Mm. Bamonga bi oh afinga tanga na ondima baba eteke bantu leki ne na ondima. Otoucher ba parents et puis ba parents faut ba ata vie bakufa. Nakei na cimetière ya père na nzoka mosusu bayokaki yango, baye mosaka va opola te wa mwana biso, bafingi biso baparent. Ah, nde na expliqué vie. Ntango abetini pati ya mbwa, basomba lopango na biso, nga mpe nabengi bacommissionnaire tout ya Kananga mpo yaka kinois te, akosaka kinois. Nakoya nakoexpliquer yo, bana kaka baregete te, babenga baregete. Natindi bato na Kananga na lopango na bazakari kuna, balukilanga commissionnaire, nazosomba ngo tyango toilette publique. Soki olele na yo, ole olembi ngo, sala toilette, okesala toilette na lopango na bango. Baza bampango ya mboka, na bakati ya bamboka mapango. Soki okende na ba 20 000, osomi stade de martyr, eyaka bon bona bamboka yaka nde tokenda babakongo mpo na biso te. Omona mina ta trajet moko monene, espace verte elekaka kaka. Eza kitambo, eza kitambo, valeur sikoyo ya lopango wana. Kasi yesu na binka na kosomba mpe yoko azosomba biso, atya parking, nga mpe nazosomba ya bango na kotyaka toilette publique na mboka na kuna. Moto ale asala toilette publique, aye kota ni toilette. Vie wana namona mbala moko aleki su na TV, azwi bamessage moko tosolola ngai na 2014, apublie yango na toile. Est ce que un honorable Te, azala so honorable te. Te, babombaka na bia lion te, azoswane te, elamba lion etikalaka na nzoto boye te. Bandako ebele kuta Kinshasa, mbwala akufa kala, moko kuta bosana ye dese, elongwaka te na porte. Banda okoti na wu, ozomona te na ndako mbwa basokoma locataire, omona yango te. Chien méchant, ata wu nyama akoti, azobima, betikalaka te. Nga semo namona bapuku na palais, natiaka motambo, babisinga kisi moko mwamba, bapuku bazokufa nango. Namona epuku na palais, nasombi kisi ya mwamba, nati na cuisine kisi ya mwamba. Nzoka puku wana atimbela ngai, namona puku akati lipa moko natikaki, ayeleli lipa na mwamba, ape afibi molangi ya koka. Donc alembela neti mokonzi ko, azwi lipa, ale mwamba, afibi koka natikaki. Ngai bia na kosusa puku oyo omine, nakimisaki, nasomika foto ya niao na bama na cuisine, akimani, amoni niao monene, azomona foto ya niao monene, namisaki. Donc na ntango yaki na nga bongo, nga naboyaki yango. Surtout kotouche baparent. Naboyaki yango nde na expliqué nga moni. Nga nayebi Zakari na Likasi, ntango nayebi Zakari na Likasi, ntango Wenge ebimi na 83, ye aza na Likasi ana na mboka ba Wenge, ayebi nango te. Na 84 na Likasi, moto andako bokole papa moboko ne adjudant avant na camp GD na Likasi wana, azotanga na tene Mapunduzi to Mipendelezi Mapunduzi. Papa bayebana na honorable Serge Kayembe. Serge Kayembe autaka Kinshasa, akendaka kuna Likasi kotanga. Lokola ayaki moto ya bakerli, amemi disco basmerf kuna, porte parole ne ndenge nalobelaka papa chéri ezalaka Barbasu. Kasi ye betabeta bakote na toute porte parole ne ndenge nalobelaka papa chéri ezalaka Barbasu, aka ngulu ya Serge Kayembe. Moto aye na moto aye na Kinshasa, ngulu honorable Serge Kayembe. Sérieux? Mais oui, ntango bazwi diplôme d'état, honorable Serge Kayembe na usawi atene na bango mpe nazo se rappeler vieux Jacques, vieux Jacques. Ouais, ye moto aye na Zakari awa. Et puis ayebisaka ntango Colette Tsombo, honorable Colette Tsombo, abino Kayembe azonga, abino nakozonga te soki camarade na nga oyo navandaka na awa tozongi Kinshasa te, parce que ye moto alobelaka nga awa, abondeli ye nde honorable Colette Tsombo atinda mbongo, Serge Kayembe na Zakari baya. Somona ndenge bayela ntango aye mpe ya 86, ake tese na ISTI, il avait échoué lamentablement. Cours ya oro na écrit azwa te. Actualité des événements, histoire, critique générale, batindiki neti voiture sa monte, babengana ye bongo na ISTI avec comme ifasiki wana. Longwa wana, akemeka susu atemengeka journalisme mingi, aliaka na mosala na bino oyo bino botangeli, alingi journalisme mingi, ake na Sevoza oyo ekoma lelo actuel, oyo bobenga lelo Circo. Eza lopango la Voix du Zaïre kala, komona yango Sevoza, studio de la Voix du Zaïre. Yembisanga na ye bamwa makambo ebele ke bato ebele babengani ye lisusu kuna. Nde aye na Kitambo, na quartier na biso, asololi na camarade na ye moko, banda kutana na Ipel, akomokende kotanga Ipel. Nazolala na Kitambo, na Équateur, Maniema 37, pa ba Flori Manda, Beriki Manda, na beti na mobali na Izi Kitambo, nakebetaka na baleki bakolo lupango bale. Ye aza manda te, avanda ne camarade telatela kaka. Sikoyo ngai mpe eloko ayineli nga mabe makasi, mpo atindaki batekela nga amere na ye ana, amere mwa pembe wana, mezongaka nsima te, bakala boite ebeba. Ngai kami nyonso ozozonga nsima te, moto akosomba wana Kongo kaka motu moko takinga ti, mpo takinga minzoto ewela, azongaka nsima te, koseka te, makambo ya série. Yo kami nyonso ozonga nsima te, nani akosomba yango? Nayebi bato bakosomba yango baza 3 à part takinga. Lot oyo atalaka nsima. À part ye Zawadi, mpo bato bamata nsima, eza bato misato wana. Ngai na voiture na kosomba ngo, vie ezaki ozolukela baproblème yango. Moni vie aleki na TV, alobi ata bobengi bandundu, conseil wana ekosemba te. Afingi Salif Keita, bandundu babengi nga, babime discrimination ya boye ndenge nini? Les albinos. Ah, babengi nga epo mambo babi na ngai, babi eske Mosaka Yann Mambo ayoki makambo. Ah, bato ti bazotanga kombo ya ndeko na nga wana. Epuis balobi nyonso, bayebisi nga bamosaka mpona pigmentation ya po faut conseil na so bofinga bino, conseil na bino bofinga biso. Mami papa, eza nango grave te. Bozaka na bwaka kaka problème ya mélanine, mpo ndundu aka na problème ya mélanine. Toza na mélanine ebele ke bango nyonso. Obimisi ndundu na mundele na yo, bango bakokoma rouge, yo otikala kaka boye, mpo eza na excès de mélanine. Mwasi oka na mélanine ebele, bayebaki abimaka mandefu, rapporteur ya barbe mwasi, mpo bango basi babimaka barbe à partir ya 38 ans, bakotaka ménopause avant, mpo aza na mélanine lokwa mobali. Babi mpo na mélanine na pigmentation, mpo zalaka afinga biso bandundu. Ngabi me aza na molimo baxénophobe, aza na molimo baraciste, mpo déjà azodiscrimine bino. Babi Mosaka ye moko azofinga biso. Mwana na liboso Jes asenga ba 1 euro na poto, aza kizengi wana. Biso so tofinga ye na tofinga ye te, biso bandundu. Epo afingi so libiso ya Ken Piana, babi meme Ken Piana yayo alanda Mobutu oyo atambola makongo na kitambo wana, aza mpe na perte mentale kaka. Babi komo biso tofinga mpe Ken. Oyo oyeba yango wapi, Mosaka? Bandundu, bandundu bayebisi nga, babi Jes. Mwana bapesi bainformation. Bandundu babenga benga ngai mpo mamozoleka na toile na TV. Bandundu babengi ngai, bazolela, babi ah Mosaka. Mais il faut avoir beaucoup de respect aussi avec Zakari Baba. Bongo bandundu sisaka nyonso te, tosala bato masuwa, toli bato ya boti mpe bafungola matoi te, mpo bango te batambola na ebale te. Yo moni kaka respect na Zakari. Bongo babundundu bo bapara na biso. Makambo oyo oyo ekoti su na bana ba Jazz. Oh, mais ke bandundu babi, mais ye mpe aza compliqué, aza mpe na baproblème. Nde biso ofingaka te, ofinga Salif Keita. Mais ntango moto abi ata bobengisi bandundu, oyo ndundu ayiki wana Salif Keita, ese eza bien? So président Mado abisango Salif Keita. Sikoyo est ce que bozo réfléchir peut-être, parce que ye okóma baplainte, ekóma bakanga baoyo basala baboye? Mais kasi mbongo tu ya bien, parke basala yango mpona koyoka motu moko te. Nde ndinga na so na biki na honorable, ozwi masolo tosolola na yo, otia yango na internet, obebisi réputation na ngai te, homme public neti nga. Otia yango na internet, ngai nasengi yo mbongo, nasengaka mbongo, nasengi yo mbongo. So bato batuni nga, Mosaka, tomoni pai osengaki mbongo, mais kote apesaki yo mbongo nde tozomona te. Bato tiso balukaka kote apesaki nga mbongo. Poso nasengi, fo pesa te, apesanga te. Ngai yabi ngai nasengaki, apublie yango, epuis apublie yango, atindeli mpe nga. Bato batangi yango te, eza kosambwisa motu te wana. Parke ta batala wana kote parke, wana kote ya parke bakozwa te. Yo mpe na barecherche noki oluka susu bato mpe batindela ye bambongo to bakabela to ye asenga. Te, ngai na ye, ngai na ye, ngai nakabela ye mbongo, ye nakabelanga mbongo te. Ntango na biso, ngai nasenga, ngai asengaka ye moko. Ndenge alobaki, ngai namona ye kutu asenga Kongo mobimba, sunga Zakari, kosunga Zakari, kosenga te, sunga Zakari 1 dollar. Ata na famille apesaka 1 dollar, ngai apesa 100 dollar etaki porte parole 100, malgré bameli oyo 100 proverbe, mais napesi 100 dollar. Ngai nani nanyonga moninga? Porte parole totyaka ba 100 cent, abenga biso tu tofandi boto, totya ba 50, ba 50, tya 100 magasin na niongo nanga 100 proverbe. Nasunga te, napesa ye. Yesu apesanga mpe yango eza na télévision na ye boye ye. Kasi ye soki apesanga mbongo, et puis nga soki kosenga na ye, kola kosenga na ye, kola kosenga mpa na ye. Kasi yo asengi Kongo mobimba, kamo motu mo asengi Kongo mobimba, alors ajo asomba lupango na 2 million, akanga mbongo. Nga moto asenga so baji, soki kosenga ya na français, nga nani grand seigneur? Nga sengi kaka ye, ye asengi Kongo mobimba. Ye na bama bipupula na mwana serage, bango ti bapesaka ayi makambo na nyonso noleka lingala facile ofele. Akangi bango, akangi la ndenge asalaka bajimi mokendi 100 000, sala campagne, akangi, asombi lupango ya Jean Marie Lorero na coin wana, lupango ya Jean Marie Lorero ya na biso. Ngai nabaki loko eza ya mama Olive, moto asombaki yango. Mama Olive omona bangando balembi kovanda na kinga kati, ketya bango kuna ya ndako na yo. Batya bango na kitambo. Oh, mais lupango neti. Eza ya kombo ya Zakari. Mina kuna napesaki bongo emetere ya ye, mina bane bapesa mbongo biso te. Mais s'il faut dire pour être vrai. Yango nzambe amayele asala effort, vi akangama aka na trois voisins. Wenze monene, école primaire bondeko na fulu. Bozwi na butu agangi nakufi na naoya. Alors moi prudent. Zinakisaki vie likasa ya papier hygiénique ya chasseur. Mais likasa nanasi abango asala yango mpe kobebisa bokila kovanda mopanzi ya nzube nzube. Ngai likasa nanasi. Bato basakanaka na bango te. OK. Maintenant ntango oloba bongo tu fais allusion à quoi que yo basakana na yo te parce que koyoka yo ozo na suka to na début na ozobenge kaka vie. Ki bantu ezosala ti. Boso papa na subaka. Ntango ozolongola masuba obenge zoba to elek te papa. Nga moi respect eyaki bantu ezala. Na biso afingi nga problème ya te. Mais na biso tout le monde n'est pas tout le monde parce que tout basakana na bango te. Oh sakana na famille Mavuzi. Nga zozwa part ya famille Mavuzi. Ya na nga liboso na aka neti pasteur. Asala na Monique. Logicien abengami na mosaka. Asala oyo alingi. Lokola azoluka lupango yango, akende no pa ya kokende. Soki tosimisa buka, tosimisa buka lupango yango, tokopesa yango. Comme ça, tia parking. Soki moto azosenga, azosenga, nasala, natia yango parking. Donc, aza déjà, asala kipale na kiyanki. Comment osala pale batia parking te? Même Nzambe, Nzambe asala biso nzoto, atia nisi te. Soki tobimisi biso, tole, tole, nzoto, nisi ebimisaka yango. Boye te? Na ndako okozangisa wese. Comment ozangisa parking? Ab na côté na parking na kati. Comment ndako, bakar tomonaka pa na libanda na. Etambolaka nango te, parking eya te, vanda na esala koyo eyaka réunion. Oyo omonaka libanda pa na yo. Mais oui. Mais nga sikoyo na posa vraiment. Il faut aller kasenga famille Mavuzi pardon. Soki ofinga finga la personne mosaka. Mais autaki ko soigner déjà na honorable Eliezer, Eliezer Tambwe na Daniel Safu, ba dire mo bopé bandaki mais le professeur Godé Mpoyi Vie na nga kati. Nayebi avant bato ebele. Ngai neti ngai nayebi honorable Godé Mpoyi avant bato ba Zakari avant bato ebele. Oh. Kasi aza ami intime, ami intime yaya na biso inspecteur Moses. Okay. Ya Ofida. Ndenge bato bamonaka honorable Godé Mpoyi. Taso boulot kutu azosala lelo ezobome ba air na ye ndenge azalaka. Azalaka ngai baki ye professeur na ILK, professeur na IEC, inspecteur na Ofida, inspecteur na DHL, pasteur to bani église na ye na mate. Sima wenza molar na mate. Nayebisa ye ngai Nzambe alakisi nga. Christonomie ozoteya biso awa, fo mokili mbe yoka yango. Abi ndenge Nzambe alakisi yo, alakisa pe nga. Wana ngai pasteur Blaise, pauvre pasteur Blaise ya sango malamu, akufa. Namonaka ba pasteur Blaise avi honorable Godé Mpoyi babandi yango na Congo Web. Tala lelo monde entier koma na souci ya christonomie. Mateya moko riche. Riche, ezolakisa vie ya Jésus. Makambo Jésus alingi, alingi mpa na biso. Ozomona, hein, donc, ba, nous, ba pasteur totikala yango na kitanda, na mokili. Nde Nzambe abe beaucoup d'appeler P D L I. Po ye alakisa biso ke pasteur faut asala. Alakisa biso, force ya travail devant un pasteur. Ozala moins critiqué, okomise mingi na mabonza te. Po tosala syllogisme moko simple. Nzambe asala mokili six mille ans, 6 jours. Oh, un jour, un mille ans, pas Nzambe, faut combien de jours? Un jour. Donc Nzambe asala mokili, asala mokili pendant 6 000 ans. Donc Nzambe asala 6 000 ans. Vous voyez? Jésus, 33 ans na papa na ye, atei kaka 3 ans, 30 ans nyonso, camarade ya sete na marteau, mais il est charpentier. Donc Jésus basali, donc deux Nzambe basali. Apôtre Jacques, docteur, apôtre Paul, artisan, Pierre, pêcheur, Nzambe bato mwindo nyonso, Simon Kimbangu, asala na PLZ compagnie mafuta. Bongo ya biso bazosala te nde. Daddy. Comment mes bébés disent, bébé, ni ba, bishop, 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 daddy. Vous boulez? Mais t'es pasteur Godé Mpoyi. Aza pasteur, asalaka. Président ya Assemblée provinciale. Avant que tu président Assemblée nationale, ya Assemblée provinciale, et puis tala mikolo bandalungwa. Alingi pe bato tout basala, tala bandalungwa. Boire papier 2 minutes long. Pour boire micro papier na bandalungwa comme si comme oyo soni. Mais yo, Bazo komba dédicace, ça va être bandalungwa, trop tard. bazo komba bandalungwa après 2 minutes. Fondation Godé Mpoyi. Ah, te. Ya mwana Non, monene te lobela ndenge. ma amené trop te, ata ba dédicace, Te nasalaka, ouais, ya nanga pena. Ok. Nasalaka. E fena ni madela kina, Nzambe alakisa nga ke christonomie, faut que tout monde entier, faut toyoka yango. Elobi ebele. Elobi ebele. Et puis, mona ba émission. Surtout ba émission tout, surtout sisi moto abwaka Nzambe ngaka na bwaka Nzambe, Sikoyo, abwaki il faut Jésus. sikoyo pasteur Godé Mpoyi asangisa yo suna Zacharie, nda otaki kosangisa. Nga komona ye boza kaka famille. Nga azokufula kaka famille. Nde nakufeli wenge, Toswani na ye mpo na Wenge nde nakufeli mpe famille Mavuzi basangani na bakeni piana te kofinga nga, bakeni na papa Tuerefi kofinga nga. Onga na bibitumba so tobunda nga na kombenga ba tierce personne oni oza so makasi te. Te, mais wana basala epa na ye, ce sont te na bitumba mpe kasi babwaka ba na famille moko te. Soki ozobeta nonga bokebenga bato point yo mina moto obola nonga na okwebaka opapamba mais leki kebenga so leki na ye nani na ye te soki ozobeta nga te. Fona nasangisa bino mpo boyokana. Nga una biso tosangana te mpo misusu bachangeaka na bango te, mais nga susi na nga eza asenga basangisaki bango te, mais nde nakesu na nga mpo ye tosangisa ye. Donc susi na nga asenga famille Mavuzi pardon. Lobi nakutani na Pati ya Mbwazi na concert na biso, yo nde batindaki osomba lupango, oyo nde commissionnaire ya lupango mosaka makambo na bino etali nga te, nazo comprendre vie te. Pati ya Mbwazi tolongweli, nakutani na Le Noir na Kitambo. Mosaka nde nini na vie na yo boye? Bonga yo oyo ya vie olobi tobika yanga. Omoni na Congo to na tendance mingi mbata oyo leki abeti yaya yango batalaka ebimisaka leki impoli, mais mbata yaya abetaka leki bango apesa leki conseil yaka bongo te. Beta leki no mbata mona seka aza te, ayokaki te, mais leki nazongisolo mbata ano oza impoli, obeti jansi na miso na biso. Donc bato bazomona neti onga azoloba, mais kotouche famille. Si, si. C'est compliqué. Nga mpe naotelemela honneur ya famille Mavuzi. La famille est sacrée, fa yebaka yango. Motu moko afinga deux chefs de l'État, outrage ya magistrature suprême. Motu moko afinga bagouverneur, afinga baministre ye, donc oza na monopole ya kofinga. Ah mais non, obi soso nakosa soso moto ayaki mokonzi ya banyama kala, banyama nao bange mpo bamona tata makila moko boye na motu likolo ya bakwiti nasi banyama bokima no pamba bosimba ya bakoma kobete neti vite nomo neti danger mbanga danger, mais ye moko kotumbola biso ta tala tala. Sikoyo yo ozopense mpe osomba parcelle na bango mpo tia toilette publique? Ya ndenge ye azopense. Oyebi na prix ya lupango na bango? Boyebi prix ya lupango na biso? Baquestion na bavantage nazwaka bambebo na baréponse na mbebo na boyebi prix ya lupango na biso. Sikoyo ya bino na ya bango nini ekozala na prix élevé selon yo ndenge omonela yango? Tobanda so bacalcule yango mpona aide mpo biso mpe mapango ebele otekaka lupango moko na Gombe na lupango moko na Kaluka, tokosala mpe calcul neti wana kosomba oyo neti combien. Nga aza na capitale na Bandundu, obanda nge eloko eza na mboka na Kananga, mboka bamama na nga, nga mama moluba te. So mboka na Kananga okendaka baba Congo te, espace verte elekaka ti lupango. Soki oteki lupango na Tambo, oke na Kananga na bamboka, okosomba stade de Martyr bakangisa na nini na stade du 20 mètres. Sikoyo ya donc si je comprends très bien, ya biso ekolekaka cher mpo toza na capitale. Mpe na Kisasa na bapale ebele. Te, nga mapango nalekaki, yalekanga na lupango na mapango nga alekaki. Yo oleki Zakari na mapango. Na mapango? Yaleki nga na lupango. Na lupango ndeni? Kasi moko na bomonaka wana. Merci mama Olive. Eboyo merci na yo. Oyebi te, yoyebi nga merci motoki na ngai ye moko oyebi. Tovandi tokati nano émission awa na nabengi commissionnaire azokotisa na ndako na ngingi, tokati émission. Te, mais peut-être ye aloba te, abomba bapale. Nani? Nani aloba te? Mais oui, akozala bapale na bagombe na ye na balimete. Yo ndimi mpena Zakari? Te, oyo nayebi mokolo olakisa na olakisa susu nga mpo oyo oyebi te mimosa so nakei bambinza oyebi te ndete bapale naleki ye aleki na lupango, aleki na mapango. Te, Zakara na bapale ebele. Onga namona onga namonaka moko mpo soki na mapango ebele wana chaîne ya chaîne alala wana ndenge soki soki groupe alalaka troisième niveau, soki groupe électrogène moko ekanga lokwa machine ya toko ye aseka azali. Te, ya te, oza mbrota ayebi. Alalaka wana, naza mwa bandimi. Te, alalaka wana te. Na troisième niveau, soki asala bageme bagadi bakangelaki libanda, soki kaka groupe électrogène moko ezoganga makelele lokwa machine ya fufa toko ya bikedi ya toko, ye aza zela moko aza. Alala wana te, ana palin na nini na ma campagne nazoyebisa yo. Akosaka bato. Kuna fo ezala bato. Bakengelaka wana. Yo mona apenaki mutuka na ye akoti. Naza na deux locataire balongwa wana, nayebani na bango, naliaka na bango, navanda na bango, bayalaka nde wana. Donc yazwa appartement likolo. Soki kaka machine groupe électrogène mpe na likolo aza toane baba moko. Ah, qu'est-ce qui se passe entre Zachary, Mosaka, la famille? Famille, faut asenga famille pardon. Masa moko abenga nga Mosaka okobomeli moto tonga biso nakuti okuti nga nakobeta tata na bino okabula to obetanga ayi Mosaka nga nakobeta te me nakokata nde motu nga bia masa nga alela mare na biso te nabetela kwa naolela mama. Nangi nalela mama Kamali, mama epekisa nga mosaka. Nzambe apesaka, Nzambe azwaka, tika kaka, c'est la vie. Mama sali ye jour ya akufeli mama bonga mpe nakele bane bongo akolenga mosoki valela mama, mama mazoki te. Oh, moto alesanga mama te, yo te. Oyo nakende cimetière, nakelela ndenge amelimbisanga na bakosaka ngai. So na lelo te, bakosaka mare amonaka neti bacharisme, mosaka asalinga charisme. Parce que nde tovandi awa, so nafongoli porte, Zakara abimi awa, osani? Nakotelemisa awa, nayebisi Vezacle, esenga Fai Mavuzi pardon. Oyebiki ngai na biloko wana omikosala biso yango ati Charlie Prince aboyaki concert. Nalobeleki ye, nazongiselaki réponse. Non, tokutani na Charlie Prince awa ti na kati ya émission, abwakaki mwa bakolibi mwa bwakela bwakela nga. Ntango émission eki, ata ningma, ata bozwaki pause, yo témoin na biso Charlie Prince, kaka nde nalobaki na émission nga bisi ye non, chroniqueur aka na patient te. Boza lokwa balibitre, botina libitre ekimaka bale moso, omona libitre ya bitere. Soki oza na passion, obombango. Mais soki oza na TV, ezala ya bato tu. Yo oza na patient, toyebi bachroniqueur boye boye boye, azalaka ya boye. Natuni ye na misu na yo, na change te. Ka nde nayebisaki Charlie Prince, ndenge nayebisi na misu na bino ke non, natuni: oyebi vedette ya Mami Lela na Paulin Mokendi? Nazwi kaka mibale ayo. Ye moko abi nanga ntongo non, ngabi wi, toyebaka Mami Lela vedette nete, ayambaka biso tu ndenge moko. Toyebaka Paulin Mokendi vedette nete. Mais koma bachroniqueur ebele, toyebi ke oyo moto anani, oyo moto anani, oyo oyo moto anani, oyo ezobangisa déjà nabi neti lelo toza na Congo awa, Barwandais basali hôpital moko boye na Mbinza, oke eotula nana ezwa tonga kuna, okotia na liso porte te, yaya kokota te. Sosoka nde bato bakufi, bakanga, basele hôpital wana. Bafongola porte, Zakara abima. Abima, abima. Soki abima, kata nini te. Okoloba bina mambo oloba. Donc yo, est ce que yo devant Zakari boye, bokutani, oloba? Bomekana bosama na tiki ti ya kobima comme ça, bomona oyo nabaki moke. Nga za nti bamona Nsemi, omona Nsemi aloba 3 heures du temps na payeli pepe kuba biso courant ekatanaki, okobandela ta 20 minutes, abita bandelaka 3 heures du temps, abina bandelaka 3 heures, abisi bango te. Foti bobanga na bino mpe te, nayi nanga na introduction, babi 3 heures te introduction. Mpe mona Nsemi afin nga aza sikoyo babongo omoni nyonso tu nalobi o introduction nga nalobi te. So abimi. Nde nabandi pene émission oyo oti nalobi oza introduction. Soki abimi ka awa, nde mpena bandi kosuki keke vie keba moi kibantu esala naobengo vina bato babinanga benga ezalaka nga bino kibantu ezosala. Aza yaya, mais yaya abungi. Soki abungi epa nanga leki ne mabe kaka mpo akei na bato baza baya na ye. Omoni mpanga na ke mpo atouche baparent na nga, atouche famille na nga mobimba te. Sikoyo famille na nga moko na abengi nga te, apesanga ta conseil, babala nga non, telemila ye, il faut sentir que ça c'est calculé. Bayebisi telemila ye, il faut sentir que bafingaka famille te, famille eza sacré. Omoni patrimoine. Omoni bitumba ya na contrat te ke so obetinga mbata, nga nazosa mbata. Okobetanga mbata, nga na bambi libanga te boye te. Nini obambi libanga? Bitumba tokani, tobunda bambata soki yokango te. Bitumba so boyokani, bosala, bobunda, bokomisa yango discipline, fo bafutela yango mbongo. Boxe, karaté, judo ekomi ya mbongo. Mais bitumba so bolinga mbata nde oza na kotombola ekeko nini, statue, ata kotango ya Thomson yango bolon na likosi boye te. Mais oui. Parce que bapropos wana tout, papa chéri mpe aloba eloko te, arépondre. Te, ayebiki eza mamba famille, ayebiki eza na Wenge te, eza famille. Batouche Wenge, Wenge na telemi nango, ata batouchaki Wenge. Mais ntango toake na famille na ngai, eza famille na nga. Soki na bito, admettons seki akuti ngai nazobeta père na ye, aokabula, aobolanga mbala moko mpo eza papa yaya. Omoni yaya okozwe, soki yaya ozwe te, papa mama kulu mpe yaya mosu akoyala leki mpa kozala pa tata mwasi bo papa. Sikoyo na mama otya lopango ya papa na biso, parking na yo, mais eloko neti asuka ti ozomona te neti bozocomprendre nga, bocomprendre mpa naza. Donc mpo silikela ngai, comprendre nano ke zwako kaka lataka balobi na famille na bino. Mpo ocomprendre nga, zwango kaka balobi na famille na bino. Sikoyo nde ocomprendre mpa naza. Domaine oyo tozali, normalement ça doit être très bien structuré. Sikoyo nga naleka ngai, omoni ngai naza boye, omoni ngai naza boye, ni chef ya localité nasala yango te. Apaki porte parole ye aleka na député, azalaki député, aza honorable, azalaki ex honorable. Donc il faut ala ahonorer ata mwa classe na ye. Mwana Léopard, toyebi na mbata ata na bango te ya tache tache boye te. Il faut azolakisa classe ya Palais du Peuple wana. Honorable Daniel Safa akosala nga boye te. Honorable Mike Mukeba akoloba na nga boye te, honorable Godé Mpoyi akoloba na nga boye te, même honorable Colette Harriet Wam akokende na nga boye te. Yango ce n'est pas pour rien viens on a na akosala yango te. Moto ya mayele wana, moto ya mayele bongo yango namona bina Zacle na parlement limo abaki fimbo ebeta te, bolanda te, fimbo ebeta nango te, nasala nanga rien. Ye moko soki abi bongo, napesi ye tort te. Ye na parlement banda kobenga limbonda, qui sont pour, qui sont contre, abstention. Ye ndenge na conseil tokobengisa bino na mbula na limbonda pasala yango deya na parlement, qui sont pour, qui sont contre, député ya limbondo, abstention. Okozwa ta idée moko te ke non, ndenge pasteur azwaka na États-Unis wana ke azobaye bato batimolaka mabulu mpo batimolaka Statue de la Liberté, batimolaka trop. Nzambe alotisi ye, okozwa koimite nyama moko, basali eloko moko eyedaka bato batimolaka su trop te. Pasteur wana alali ti ya bulele likwanga nzala ndenge beki nebendaka zelo wana po aki asali aluki basavant bainvente caterpillar. Ndenge omona bagen wana, pasteur moto ainvente yango mpo bato banyokama kotimola te. Yo oloba te eloko moko bongo te, okozwa mpe ndeke okangisi bota na mwana babimi ta léopard moke. Yo kaka qui sont contre, qui sont pour, alimbona. Il nous reste quelques petites poussières de minutes. Toza na Kinshasa, toyebi baréalité aujourd'hui. Eza na vent moko eye ya polémique moko boye, mema bango, mema baoyo, tika baoyo, tobimisa baoyo, totika baoyo. Aujourd'hui, parce que tozalaka lokwa papa na mama, mwasi na mobali na bino mpe, on parle de Koffi Olomide, il a amené de chroniqueur na poto. Bachroniqueur bakimi, bakenda ye mosala mpona basala reportage ya événement oyo bakendaki, mais ils ont fui avant l'événement. Yo, étant que professionnel, tu connais très bien aussi les médias, ezovendre image na biso ndeni? Parce que ntango déjà na Schengen, na Europe, malgré banda kala, mais apparemment tomona mpe bagrand frère na biso bakenda bapoto na bamusicien bazonga, mais oyo bakomi so bakei baozonga lisusu te. Qu'est-ce qui se passe? Kaka moto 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 ayeba eloko nini azoluka, eloko nini azali. Mingimingi namonaka sens ya responsabilité. Soki ozani eloko na Kinshasa te, eloko moko géraka te, ata 1000 francs moko nde balukaka te, osanti bina nde na ye na ngai na pays de rêve natikima. Mais ozobosana ke mai tochasaka na toilette yaka mingi mpona kobatela kilo na biso na motoko ya mibale. Ndenge osali, obebisili bato ya nzela, obebisi bato nzela. Eza goûte goûte, esala bien te. Bato ekoma nango monnaie moko courante na baorchestre tu, ekoma nango bongo. Moto akokosa bino nde akotikala ya fo obetela so bamaboko. Batiki yo 2 mois 20 jours na États-Unis, 20 état otamboli, oye Kinshasa yo moko. Killer, tu es mon frère, toi-même tu sais, mais nandimi te yokosamba mwana. Mais bon, toi-même tu sais pourquoi tu l'as fait. Je crois la vie nous donnera raison. On est ensemble, il n'y a pas de souci. S'il faut parler maintenant des actualités de Wenge Musica BCBG oyo bo arrêté, mais sikoyo baartiste ya BCBG bao se préparer ndenge, parce qu'ils sont pas dans le projet? Oh, tobetaki lobi te. Rep eza toujours mercredi, jeudi. Tozosala bapartie partie par partie. Donc côté mosusu torépété ya biso moko, côté mosusu torépété ya concert oyo le 30 juin. Epo vaneke lobi tobetaki plein kitoko, concert kitoko na le président wana, en face ya le président. Tobetaki na biso bien calme. Touta mpe Matadi po tobeta concert moko, tobeti trois concerts. Biso tozobeta na biso. Tobeta. Merci d'avoir accepté notre invitation. Je crois on va finir là. S'il faut dire un mot gentil na bato balandi biso, peut-être mona makambo oyo, bana mpe bazali, baleki, bayaya bazali, ozomona bakamarade ya bana mpe bazali neti omona Zakari Bababaswe Mosaka oyo kuna alobi mpona famille ya baninga oyo alobi boye. Ya des fois omona masasi ezobetama entre bapapa, ezoboma bana. Sikoyo na bana nde baotala bino. S'il faut dire un mot gentil, phrase mot gentil mpona bana, parce que bana nde baza bavictime, parce que bino mikolo bozobeta na masasi, mais boza na bantibale, mais bana balati te, bazokufa. Omoni guerre, gentil, guerre eyebanaka mokolo ebandaka, mais mokolo esilaka eyebanaka te. Tovandaka to bakotaki na Kivu lobi ah, M23 ebandaka sela kala mita mokolo ezosila ezoyebana te. Soki obandi likambo, ndima conséquence ya makambo ozosala. Yo moto oluki ti ndima, mais mosusu bazalaka bongo, akoluka problème ntango okozongisela ye mbala moko akomi oluka justice, mais ntango anda kosala yango azoyeba te. Ozomona, donc yaya fa kola azwa cerveau atia yango na place na yango. Cerveau ekozala nango, mais ape na problème tasu cervele, po cervele eza partie maîtresse oyo etambwisaka cerveau. Donc faut ape nasala amizonga ki yaya ke makambo mosusu atalaka mpe na miso. Biso osala conseil na biso monene, yo olekaka na te, osala contre publicité nango. Moto lobi président Wera alekaki na missile, mamilela ayebaki déjà tuni, mais oyoki bato ebele mpe azongi mpe concert yango te, yango alekaki na missile. Ozomona bozo missile eke osalaka mabe te, bo missile esalaka bien, missile eza gilete te. Donc vie faut akola, makambo mosusu elekaka ye, okozwaka tute na mokili, makambo tala yango normal. Soki olobi bien yango esaloni, ah wenge bokutana boye bo c'est beau. Eza buzz te. Ye alukaka buzz te. Te, nalobi ye te, est ce que eza buzz te? Pa na biso te, pa na bino te. Peut-être ye azoloba nde na ndenge ya blague. Ah, ndenge ya blague ya ndenge ya ese kolia mpe na ndenge ya blague onotonda te. Yango mwa différence bamama na biso na basi ya biso na komeka biloko eza bongo, ezalaka mwa différent. Bamama kaka bandaki mwa azwi lutu atie supu kaka pilipili, yelanga pilipili, elanga mungwa. Mais basi na biso lelo bamekaka biloko, nasombi kwanga, yelanga kwanga tesa akoti na cuisine okelia kaka. Profond, hein? Ah, bamama biso banomeka. Mama mnaki azwi mosuni mpe monene adamango na kwanga mpe wana meki te ale. Mais mama biso notiaka boye, à partir wana azodétecte eloko nini ezozanga. Donc vie akola, vie fo akola. Tomeki omemena mpo monini ya mona neti aza na monopole ya kofinga Kongo mobimba, ya na monopole ya kolobela Kongo mobimba. Oh non, Goliath aki molai, azomona neti danger, mais David na libangaka ya kayu abeta ye. Mais faut vie ayebaka ke ngai nde namonaka nalobaka danger, eza mpe na bato balobaka danger, mais barespectaka mokili, baboya na bango koloba makambo, baa mpe na makambo oyo ofingelaka bato yo mpe baza nango. Il faut elaka prudent. Neti nga mpenza fingano nga nga mosaka nga bafinganga nyonso mokala nani biso po tosambwa tous les kombo bafinga nandimaka yango. Mais soki kaka otouche famille na nga oyo ebetaka miziki te, sacré famille, soki otouche famille na nga, donc omona neti omoni face B na nga mbala moko. Mais ngai kaka nakende na nga te famille moko. Jésus asantaki bateki mpe so batekaka te, asalaka nini? Naki Yesu na nzambe na ye, naki nzambe na ye apanza bato, bato bakweya mokolo wana bazalaki te. Mokolo babelelaka Jésus na Barabas, nani bokopona? Bato aloko bakweyaka bagangaka nani? Bome Barabas o face B na nga te. Bonga nayaka na noloba non, face B na nga parce que batouche famille na nga, nazo protéger famille na nga, naza lokola fusible ya famille na nga. Fusible azalaka nani na logette? Élément protecteur, ye nde aprotégeaka ndako na surintensité, hein, surintensité, surtension. Limisa na koti tout domaine ya électricien. Donc andimaka ya kufa, mais ndako etikala. Soki surintensité, donc courant ye makasi, yango tobenga surintensité. Fusible andimi akufi. Mourir pour la nation. Ndako etikali. Et puis bafusible batiango mpe mobele entrée Snell 63 ampères, entrée Snell, Snell courant alekaka singa section courant, biso bengaka fil, biso bengaka section, section alekaka boye ya 63 carré, 60, 63 carré, akoti na kati ya ndako, na kati ya lopango na 16 carré. Ntango na 16 carré, bama kutu bafusible généraux batiaka bango 3 63 ampères, 63 ampères, 63 ampères. Ekoya mpe automatique, ekozala broche, ekozala cartouche 63. Ntango mpo ndenge fil ezodiminuer, ndenge mpe courant ezodiminuer na ndako, okutaki 63 kuna ekomi 16 carré, akoti na lopango. Ntango aleki na fusible généraux mpo akende na coffret de manœuvre, coffret de manœuvre alongwaka komaka 63 ampères, akomi 45 ampères, bakotia ye 4 carré. Moni akutaki 16 carré, akomi na 4 carré. Ntango alongwi na coffret de manœuvre mpo akende na tableau divisionnaire, mpo bafusible yaki ebele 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 ebele, singa ekomi ya fil, ekomi ya 2 demi, fil ekomi ya 2 demi. Soki okoti na logette, omona bafusible nde RST wana nde baphase yango te ekotaka na fusible. Mais N eza neutre, neutre akangaka ekota na fusible te, yo bakangaki liboke epai moko. Ntango moto adefendaka classe ne boye, malgré kwa musique ebele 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 ebele, nayebi odefendre classe na ye. Tokolakisa ke naza zoba te, nga aza technicien professionnel en électricité industrielle et bâtiment. Omoni na bapale, na kati ya pale ndenge eza, baporte eza ebele, okuta baschema 1, baschema 2, baschema 5, baschema. Aza propriété, azala awa, eza lokola prise tour. Omona libanda, il faut ezala hermétique. Eloko tu bakotia prise interprete, soki batiango libanda, faut hermétique, ata na douche, parce que eza partie ya humidité. Na bainterrupteur nyonso ekotaka kaka phase. Moto akota interrupteur net, akotaka te net, akendaka bango na boîte de dérivation. Mais interrupteur moko, schéma D bipolaire, ye nde moto akotaka phase na net. De soki osimbi, okufi. Eza lokola songa soke ampoule topelisaka, aza na deux bornes, phase net na 220 volt. Eza wana po entre phase na net ezalaka 220 volt, entre phase phase 380 volt. Donc soki azalaka na 220 volt na msonge na ye, mais lampe tube, lampe fluorescente oyo obengaka lampe tube, ye azwaka 220 na balastre. Alambi, atuni lampe oza ya combien. Soki lampe aza ya 40 watt, atindeli 20 20 na basonge. Mais soki osimbi songe ya tube, okolenga. Mais soki osimbi songe, soki okufi. Soki ntango akozwa balastre mpe alambi tube, courant aye, tension ye na balastre, balastre alambi te, atindi na starter yango. Mona starter na lampe tube, moto apelaka moke, ebongo mwinda mwa moke epelaka papapapapa, nsima epelisi tube. Sikoyo tube mpo apela, fo acomprime couche fluorescente. Yango babengaki lampe fluorescente mpo aza na couche fluorescente, couche wana pembe yaka kati. Fo acomprime sa, nsima apelisi bino. Wana ekomi classe. Nalasa azalakaki na tanga po afingaka bato, baza même na diplôme te, balaka bongo. O nga naliniki moto azwa diplôme na bastar, ye nazo défendre domaine na nga. Nga so nake pays tout, babi na nga Wenge BCBG ezalaka te. Natuna bango nini, boza na pince na tournevis awa, nazwi bango bango mosala. Yo ndenge oza boye, électricien. Bato baotala o sikoyo, so moto mpena azwi chantier na ye, ayebisi yo, yo gérer côté électricité. Donc attends, na retourne nano mpo tosalaka sora. Sora, soki moto apesi yo chantier, sora elobi situation, observation, raisonnement, action. Na retourne kotya biloko nini, explique ngai, naza na besoin basplit, natya kote, na kotya cuisinière na nga, tatatatata. Nazwi, natali biloko akotya na ndako na ye, nasali tableau d'équilibrage, na équilibré batension na ye ndenge ekozwama mpo nasengele compteur monophasé to triphasé na SNEL. Nde nakotala bongo. Et puis nakotala côté baplaque chauffante ezali, baréchaud, bafer. Ozomona nde baexplique, nde naexplique baplaque chauffante ezalaka na résistance, plaque chauffante oyo eza na résistance. Et puis chiki ase te, chiki mpe ase te. Plaque chauffante eza, omoni neti baéclairage public na biso, omonaka ata ata yango wana, omoni ndenge etandamaka boye, comme epelaka mwinda na butu, na ntongo ekufi. Parce que après 10 ans, après 10 minda, après 10 minda, mwinda moko bakotia ye interrupteur horaire. Ezotala partir barelais temporisé, batia interrupteur horaire. Soki azotambola boye, azotambola interrupteur horaire, donc montre, neti montre no, azotambola mpena boye, après 12 heures aodéclenché, après 12 heures adéclenché. Donc ntango atambola oti 6 heures pas, adéclenché, minde ekufi. Abandi koni otambola ti ndenge ya mitono, otambola ti 12 heures du temps, encore toi 18 heures, 6 heures du temps, encore 18 heures, ta apelisi minda yango. Mona bona na apelisa minda. So moto apelisa minda, malemba ntina SNEL ayaka, apelisi awa, ake apelisi kuna. Après 10 lampes ya na interrupteur horaire. Les ingénieurs, est-ce qu'il est en train de bien expliquer? Mais nazo expliquer éclairage public na apelisa yango, epelaka yango, ekufa yango mo. Et puis neti yo kobenga, toyokaka mama pesanga chauffe natya na cantine, nasokolisa, natia na mai ya mota mwana wana ya chauffe eau te. Komona yango thermo plongeur. Chauffe eza ngungulu omona na nsima badouche, yango nde chauffe eau wana, benga yango thermo plongeur. Ezali nti obalanga appareil de mesure nange, technicien obengaka appareil de mesure te, fa benga multimètre. Yo kobanga soki nanga singa fil ya 2 demi na ya 4, ya 4, ya 1 demi, nga ba section 2 demi, section 1 demi. Ce sont des termes techniques. Ça. Neti omonaka toza na kala, SNEL ayaki nango moko mpo SNEL euta na kombo. Kala SNEL, kala SNEL na les années 60, kingandi eyaki na kombo SNEL te, kombo nangi Colectrique, Congo électrique, Colectrique, Colectrique yango tokoma SNEL. Alors kala ntango ayaki na Colectrique, eye na SNEL, bayaki na bavoiture eza na pesa périmétrique na se. Et puis na rappelé bato que lelo eza te ke o toloba madilu, namoni mpena tovandi nano na électricité. Bakare wana na poto nde eza mingi. Mpona naposa bacommentaire. Na poto eza trop. Na poto. Bacar eza na pince périmétrique na se. Pince périmétrique yango mpe bata froid basalaka mpona yeba tension. Mais na poto ezalaka na pince périmétrique na bacar. Boyebisi epai panne eza, aleki akodetecte panne mosusu na liboko, mais mingimingi na car. Yango na poto basalaka makambo net net, ayebi ke non, problème eza awa. Biso mona panne eza awa, banda otimela na yolo, mais panne yana kitambo te, ekomi na masolo. Mpo baélectricien Congo ya sinene na biso ebele lelo batunaka motu kaka neti na hôpital, liboso oleko ndenge aleki fumbwa, papa naleki fumbwa boni hôpital, namona ye moto oyebisi docteur makambo nyonso. Bon, na 18 ozoka ndeni malili ya malaria. Bon, moto ekanga nini, fièvre, ozomona ye moto ozobisa docteur nini. Sikoyo na électricité, pince périmétrique akoyebi biso place panne ezali. Bon, yango na batemi na bakataka sur place, mpo électricité eza science exacte, eza na batâtonnement te. Bapanne retardé ezalaka, mais soki ezali ne pas pas. Donc soki bakati, baye kosalela bino panne, batali ntan mosusu bafil ekangamaki, phase na nete bakangamaki to babongisi yango mpa asali. Après wana asali jonction, jonction kokanga, akangi, atie toile huilée, abwaki oyo obengaka goudron, na terme technique babengaka masse. Abwaki masse, avandi 20 minutes, ekauki, nsima balance courant. Et puis mpona kolancer courant devant patron, yango mona bapale tout so courant ke ezongaka nanu nsima une seconde, nsima ezongi malamu. Pourquoi? Parce que bateya électricien tout, ntango ozolinga olancer courant, il faut tiaka brin ya mokie trop par rapport à brin normal, mpo soki kano ebeti, ebeta makasi te. Ozobule soki ebeti po ebeta makasi te, nsima azwi na brin normal oyo atielaka bino, atieli bino. Et puis brin miadu wana, ndenge omonaka moko moko eza na nombre ampérage, ndenge tosalaka yango, ndenge miadu wana, soki na tanso natali dimension nango, natieli bino 4 tanso miadu wana 5 ampère, 5 ampère, napesa fusible ya 20 ampère, eremplace lokola 20 ampère. Miadu wana omonaka batiaka, okolekisa degré ya ndenge tension ezalaka place wana te, mpo soki olekisi degré, ako court circuit ye, azosupporte, akomozingisa bafil na ndako mata, fil eziki, parce que botili ye fusible oyo ekoki na ye te. Interprété moko yaka mpona 10 point lumineuse, kolekisa te. Sikoyo ntango oloba makambo wana, nga mpe na réfléchir, parce que piscine eza pembeni na biso, na bapiscine mosusu. Ezala ezopela, kasi na bano yango batiaka schéma 3 nde yaka mpona piscine. Mai ezwi yango, eza eza, c'est bon, parce que mai aza bon conducteur à courant, libaya aza mauvais conducteur à courant. Donc et puis so akangami ngo na babeti nde libaya. Te, soki libaya aza mauvais conducteur ya courant, na continue otie, so osimbi na courant, mpa courant otie libaya, okangama te. Et puis soki tosokola, kosimba baboîte ya commande te na ndako. Soki boîte ya commande, bino boyebanga te, biso batechnicien toyebi boîte ya commande eza oyo nyonso omonaka prise interprété, na terme technique babengaka boîte ya commande. Soki tosokola, courant akoleko na puissance, tokitisaka couche na couche na biso ko omona tozoka molungo, sokoli oki molungo malili na nzoto, elengi bapo na biso efungwamaka. So tomidiminaka, eza lokola moto asalaka mingi na moi, sperme esalaka 3 heures, 3, 72 heures na nzoto ya mwasi, mais moto azalaka mingi na moi te, sperme ezalaka 48 heures na nzoto ya mwasi. Ya basi mosusu bakama nini, data bien nazwi zemi ndeni, okutani na juster avandaka na moi, aki na zemi, data bien nazwi zemi, aki na pêcher aza na ebale boye na mayele mpena ebaki obima monana ebisinga patient kosangela ayi mosaka. Natalaka yo na TV, biso toza na kitambo, abi natala na TV, nanu namona mutu neti yo te na vie nanga. Mpona obinanga babi te, namonaka mutu moko aza doué na journalisme, na physique, na jardinerie, na kimaçonnerie, mais yo oza tout ndenge moko. Na bapays na biso, na bafrance boye, oza milliardaire, po comment moto akoyeba makambo nyonso? Surtout ntango olobi mama basperme wana, bato ebele bayebi te. Abandela no place wana, baexplike neti bachauffeur, tozwi neti bon, neti na mingi. Chauffeur ato na moi te, oyo bazalaka mingi batenda na moi. Bato bakendaka kayu siko na mikili, mais edépendre mpe na basaison. Te, bon, soki poto eza moins différent na Congo, parce que kuna nombre mois ya malili eleki nombre ya mois ya moi. Mais biso ajuster ajuster, napesa kobatamela te, tala te, emozi kutu mai ya ntina motu, baza bato basala misala na moi, bachayer. Sperme na ye ezwa. Omona mwasi ako mokumise, nayaki na jansi, nazokangama te, naye kaka mokolo na date mabe nazwa. Nzoka ayebi teke ye nzoto ndenge eza bongo. Nzoto amesana na moto aliboma, soko moto aliboma nani ataki cache-nez, ayaki aza te, bakufi. Nani akufi na Covid? Moto aliboma nati cache-nez te. Nzoto ne mesana na makambo wana, kolia biloko babeba, biloko elala, aleki mpe libumu te, mpo si amesani sango bongo, organe ne mesana, es'adapta na ndenge wana. Ya moto aliboma alati cache-nez te, akufi te. Seke basi ya kino fo batuna banoko na moi basalaka nini, to par semaine asalaka boulot nini? Kasi nalobaka na yo ke mwasi abotamaka na 422 bana te. À partir komo régler, bakufaka de chaque mois. Donc moko azoteya, azotela na mois moko, mpe azoya, azotela. Batuni placenta, sperme ya mobali eza, soki eza placenta kangi, bakotela susu te. Mwana akomosala makomi zemi, mwasi akomi na zemi. Donc mama soki ale à partir ya placenta, mwana mpe azolia, po yaka te. Mama ale fumbwa, afongoli libuma, le susu bebe yaka bongo te. Soki ale, mwana azolia à partir ya placenta. Ocomprendre? Sikoyo so batuni placenta, sperme mobali eza, abisa ete eloko elali yaka te. Bateli, bapasuki, mwasi aréglé, oyo aréglé. Sikoyo chaque mois bazoya ddddd, calcule yango à partir ya 42, 45 ans ekosila, nde akoti ménopause. Soki mobali akotaka ménopause te, mpo mobali akotaka andropause, akomi kaka na mposa kolia ya dissection esili. Nde papa bolamba fumu wana makayabu libolibolanga pilipili ya kobweta, mpe akomi papa tolamba nini? O bolamba oyepesaka, bolamba wana. À partir ya 65 ans, mobali akotaka andropause, goût ya biloko esili na appétit sexuel esili. Komotuni mina jansi yoki kandakanda na chéri no aza akendaki kosalisa mama leki na bango, ayaki oyo deuxième mois, aza kuna, bakoya na bango. Appétit sexuel esili, appétit mpe akolia esili, mpo ozokomokota andropause. Mais mwasi akendaka ménopause, caresse ya baovile esili. Mais mobali, sperme ne soki eraté kokutana na mwasi, tosuba, akenda kota masuba, tosubi yango ya mobali, tazomema nzete boso, opesi mwasi aza na fo date, akosente ata komi koko. Soki Nzambe mpe asala grâce ke moto asentaka mwasi kaka oyo abimaki na mwasi oyo akotaki, abimaki ni moto ya liboso, ata bokoti ye, bokoti, bokati ye kindo 7 personnes, soki kaka sperme ekoti pambo, moplace etakangi bino to bobetaka likolo, tobimani 7 personnes, ndenge papi moto asente, akosambaka papi, mpo moto moko moto asetaka dete. Je crois on va s'arrêter là parce que. Est-ce que tu vois que vrai jumeau aza, faux jumeau aza, faut que tu rappelles? Attendez. Vrai jumeau aza abotami liki sperme moko epanzani, bimisi de bana. Faux jumeau aza de sperme ebimisi de bana. Nde mona bajumeau bamapasa, mais oui, nde bamapasa nakolakisa, okondima makambo kosepela. No omoni bamapasa nde batambolaka, mpo oyebaka faux jumeau eza simple comme bonjour. Faux jumeau oyo abotami mwasi mobali, faux jumeau. Vrai jumeau abotama mobali mobali, vrai jumeau mwasi mwasi. Bano auti na liki na sperme moko, litaka moko moto epanzani, ebimisi bango. Soki de mataka ebimisi bana bafaux jumeau, mwasi mobali bazali te. Alors ese bango bayebaki ba bafaux jumeau na biologiquement parlant, olimbisaka ya na mayele. On va s'arrêter là. Merci Blanchard Mosaka d'avoir. Namoni kuti masi azwi bigi na fe yango mokoma komi cour. Donc, soki moto aboye mpena vesa, moto aboye mpena vesa, nga sa mosena. Prochainement, merci. Merci.